Coucou la famille, j'espère que vous allez bien, biso pe ça va bien na ngolu na Nzambe, Nzambe azobatela. La famille, naye to partager quelque chose. Nakutani na video moko boye na TikTok, naseki, nakamwe, nayebi te soki eza makambo ya solo ou soit ezalaki théâtre ou soit bato baosala kaka buzz. Nayebi te mais naseki yango na bi naya nango pe awa mutu oza na oblige ya kotia reponse na commentaire te landa video mipesela reponse place ozali ou soit soki olingi pe otie na se ya commentaire soki ezalaki yo okosala nini soki ezalaki yo ntango otala video na reaction ya mobali oyo façon azo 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 reagir façon azo azo sala azo reagir epa mwasi osala nini pesa kaka commentaire na yo soit ogarde réponse na yo yo moko olobi ke ah soki nga ezalaki ngai na place oyo na ngai nasala boye ou soit soki mpe olingi otie na se ya commentaire est ce que eza normal ou soit eza normal te voilà tolanda video après na suka nango soki olingi otie réponse na commentaire soki olingi omipeseli réponse yo moko merci tokutani na mbala ya nsima bye bye Yoka te, nakoyoka te, nakoyoka te. Nalobi bien, zongisa photo na nga ozalaki na statut na yo. Zongisa profil, elongi na nga ezonga na profil na yo ya WhatsApp. Olongoli nango ni mpo ani ozwi photo na yango olongoli yango otie elongi ya papa na bino. Papa na bino akufi, ozwi ba photo ya mama na biso ou ya, ba, ya, ya mama na bino otie na statut na yo. Mpo na nini? Mama bino akufi, zwa ba statut na otia ba photo ya baleki na nga basi. Longola profil ya papa bino otie elongi na nga ou bien okolala wa te. Kolinga te nabenga ba voisin baya. Okolala wa te ti ozongisa elongi na ngai na profil. Nalingi buzoba oyo te. Zongisa elongi na nga na profil.